Réseaux sociaux moto aza na ba contrat. Jael yaka na tuni so makambu nayesi bino mikolo oyo na réseaux sociaux moto aza na ba contrat koleka Jael aza te nazokoka Jael te la perle rare diamant je t'aime aussi nazokoka Jael te Jael asimbi réseaux sociaux kisi to ndeni Eh, concert affaire namoni kuna onani mutakala héritier eh, en tout cas bino mpe eh, nzambe comme les jambeurs je t'aime nabi eh, jael asimbi gwa lokola jael akimaka mikolo na réseau sociaux moto aza na bakna mpo na ngai yo akolapa ngai te ya libanga nini ya kitoko ya mabele nde kitoko maîtrisable loba makambo mosusu ko oh eloko nini libanga nini ya kitoko ya mabele oh. nini navandi ya biloko etondi nga awa nayesi bino moto aza na contrat batindeli nga video ya vie wana azala mpe na voiture aotambola na beki azo atamboli atamboli apemi ah non mais na connexion ya simi kitoko ou bien ozongi mabe nde toa boye ko banda lobi mbula ebandaki mbula yango nzela esili lobi tolamuki na mbula tolali natiki mbula te osenga 500 euro tokosi 50 euro tokosi nayebi monta osenga camarade yango okosi aosenga 50 euro tokosi wana soni wana soni aosenga 50 euro tokosi mpenza wana soni wana soni mpenza ti asenga 50 euro wana pa soni wana soni mpenza na soni nde moto esali yo gel kamana plein de contrat banda na longolaki warrior mais aza ne reconnaissant na yaya aloba yaya te bien yango yango wana olobaka mabe ya yaya te jael ntina suka kolobaka mabe ya yaya te aosalaka yaya respect na fali ipupa nga mpe yaya aza hotel ibis azangaka moyen ya kofuta akendaki kosala nini na hotel ibis yango akendaki kosala nini na hotel ibis yango mpo azanga moyen ya kofuta jael na kilelo hotel ibis yango ezalaka combien nazobenge na tuni ozela akende kosala nini na hotel ibis yango jael na kilelo oyo ye moko mpe ye yo deja oyebi oye te jael yo nini affaire abwakeli ranson jeton ke wera aza jaloux abwakeli alobi nini ngai namoni kaka koto batindeli nga oyo mutakala mais jael babi okendaka hotel ibis mokolo natio na live okendaka hotel ibis Eh, babi okendaka hotel ibis oza kuna bakangi yo kuna ozokoka kofuta te yonga bi jael na kilelo moto aza na 1000 contrat Hotel Ibis oyo ezalaka wapi? Hotel Ibis eza wapi? Hotel Ibis yango ezala wapi? Hotel Ibis. Nga nakende hotel nakende na nga fi hotel. Afi hotel te désolé. Mais avanda na foyer na Amiens. Avanda na foyer. Paris pour s'installer na Ah oui, mais ça fait que France ndako na Paris parce que ba hmm. hotel eliaka nga mbongo so na basi tia te baby nabangi kaka famille na biloko na ekomi kebakeba e eh? nabi e eh? filtre oyo esali nga mwindu moko fo nabandela yango na tala filtre oyo makambo esala ngai ata oza tioko ndenge mbeto molili oh. Oh. na bouge na mimi mbao bakomi roi na bozela eh, tala tika kaka kote ezwi ezwa kaka mpe oyo nalingi oyo nde osala makambo ya filtre oyo naya nango ata yo moko toyeba na biso makambo oyo te ekomela biso ngambu eh! yango ezwi couleur ya motu. Eloko yango ebakisaka ata boye mwa mikebikebi me ah, eloko mpe eboyi yo eloko edeseva sikoyo soki elogwe briske okolimwa eh, boye ça va longola fula eh, boye ça va eh. tika boye te yo te soki oza wari ofinga ye olobaka ye moto ayelanga makambo aboya na ye aluka kimia mais aza respect na yaya akomankaka yaya te akolobaka mabe ya yaya te tititi le moto mo bato bakomatela kuna page o oh, jaele dele ya ndeko deja na naloba nde navandi boye bino bokasanga aza zoba nga moto amemanga poto eza fali sikoyo peu importe liboma nyonso nakosala na vie epa fali nakosiele liboma te aza lokola deuxième père na nga moni bafoli na nyonso nasala osi ekomi na porte ya fali esuki donc ti bolobaka jayana nga nakotrahir mokili mobimba sauf fali mpo aza yaya oyo apesanga valeur na moment oyo nazalaki eloko te moto oyo asala na moment oyo bato barejete yo aza moto akobomba ye lokola liki parce que bato balanda biso lelo mpo naza bien wi e ntango naza nango omona bato ya intere baoya bakoma okubiso jael show e camarade na nga mais ere oza nango te okoma na bato ya kokonte bato ya kokonte wana nde bazalaka bavrai bato ya lokola fali moto okuta abotisaka mwana apesanga deuxième chance ya vie te ayebaka eke nasili bato mosusu kutu na famille na ngai moko mpe na na bato mosusu bamonaka point sikoyo yaya moko boye aane noko na nga te congolais apesi nga chance sa vie nafanda na poto nde bokanisaka ke jeune ofinga fali un jour bolongola mitu na bino nga te fali abeti nga mbata na miso ya bato naolela mpe na mai ya miso etangi nakoti na motuka na kei noloba te e bozala normal namona je mitu na bino yango edeplasaka e eh. kuna balingi bakotisa yo balatisa yo ata yo moko basi bayokanga ata te nazalaki kutu makambo yango eyina ti bawayo baza kofinga na osolasola bayokanga ata nabimisa audio moko ya likambo mwa scandale. Pourquoi? Parce que je protégeais yaya. Nakosilika nga na ye na dekonele moto afingi nga obi abimisi nga audio moko po e moto alingaka te basise valeur na miso ya bato. Obimisi eloko moko boye po edenigre nga nakoya motu te batangi nkombo ya motu te ke x na y kolobela biso te te. Certes ke na promotion na bango ntango kobanda bakozala na bato na bango oyo bakomona ke bato oyo bakotravaille na biso officiellement, bango mpe amoni ke fa aloba na ye likambo eza oza nango libre kolobela te ke soki olobi aske fali akobeta par exemple po concert yango ekozala na mai, concert ezala na mois de mai na 2000 makambo makambo ya yaya Jael aza aba oyo olobaki ye moto apesi na date. Eh, babengaki yo bango moko bayebi te ke babengi yo yo ozalaki nzoki. Donc bato bazala besoin bato nyonso mpo basalela yaya promotion. Aza mwana mboka, nalobela yango to nalekisa yango en bien, donc baoboya na bango mutu te. Donc wana eza message très important te na mai 2026 abeta, na 2026, na 20 ans ya carrière na ye, na 20 ans ya carrière na ye. Donc en tout cas ba message ya Kisinjora eza faux et archi faux, eza faux et archi faux. Batikali koyeba Kisinjora te ke aya atanga bakombo ya bato, aloba te Saint Denis. Batikali koyebisa ngo te mpona Saint Denis bawario mpe baza basala bémission ba Saint Denis. Saint Denis eza kati na bato bakritikaka yaya mpe ata bato bakritika yaya aza star. Donc message ya Kisinjora ezalaki basentiment na ye moko. David Njora so ameli bilo ya makasi. Ok, Israel, Jael alali, Jael. Connexion Chine. Ah, connexion na ngai, eh? Vekisi akangi connexion ali tolobele te. Bekisi Jael na BCBG bazokufa maladi moko. Oyebi ke BCBG bato bakufi ebele, bakoma koboma BCBG, bakoma koboma. Oyebi ke oyo wana aza wana na bandal wana, Maltina yaya, moto akunda ye, est ce que oyebi? Ah, nayebi te. Yaya moto akunda matanga wana. Yango wana mpe Ah bon? Mais fallait assister bato na makambo eza matanga lambio lambio apesa mais alingaka te bato bayebaki apesa bambongo ya kotala nde alongolaka ye. Ntango ata toyaka komanke ba respect heure moko mais eh, fallait assister pena bato trop mpo nayebi matanga lambi olambi akendaka na butu apesa enveloppe mais aboya bato bayeba ya matanga te lokola héritier oyo asalisaka bato ya libanda bato ndenge oyo asalisaka te ya matanga te lokola héritier mais ya de vrai ndaleki mpe fali na osalisa bato na silence aza te aza te eh? na nde ya mabe te eh? na, na, na cinquième génération yango eh? mpo soki tokenda ba quatrième génération totie bakofi bazosalisa bato mpe bongo te to soki totie wera wera azomema bato pene ebele oyo azaka mpe bato kwa fulu wera mema bato na poto ebele tosoki totie bawenge bcbg na maison me bato ebele baprofita mais na, na cinquième génération fali soki tobi totanga bamatanga oyo apesi bacotisation en coulisse bato bayebi te kopesa mpe bato vi na poto kopesa bato vi bato oyebi te basombi billet te go pasi te eloko te oyeka na passeport na yo bapesi yo nini visa na billet na nyonso eh. bakisa mboka batikali bagrace masikini bafi ebele bazalaka na ye wana bato ebele ata baadele ntiala wana héritier yo osala makambo kaka mpo mokili emona intérêt bato balobelo likambo nini na wata eh! vie ya casino eti abebisi vie tika papusha avanda papusha mpe akabaka ti neneya namoni conseil afe ekola bayindiseli papusha e eh, makambo okindingo alongwe borepete yango lisusu oui natika wata te mpo wata alokola moto aotya eloko ya zolo na zolo mpo vie ya casino yango wana na bien fo bosepela na moto oyebi biso verité ke moto obomba vie héritier verité na bana soki auti obota lisusu na fille moko boye na belgique aobomba fille yango azali ndenge mwasi ya mondele héritier asente ye yebisanga komi okoma na bana da basis lelo likambo elakaka te lelo so azwi likambo otika bana ne wapi fo ata na poto aza na ndako te otika bana ne wapi yebi poche na ye nayebi te oyebi ke nayebi poche na ye te nini atindela ye audio atindela ye audio nde yoka natinda te naloba te oh, biso naloba awa naloba nini nga naloba na motu ka likambo nakokoloba no oyo nakokoloba no te na miso na yo moko naloba na na réseau sociaux te yo olingi nini amobali na yo olingi nini aza frère na nga nalingi azala mpe bien nde tomona bafali baotya banda na bien héritier asopa bato ti nde tomona fali ntango fali atye ndako fere mpe manoir na ye azo inaugure yango kala mingi te na baterrain basket na makambo nyonso kuna na kati miziki mpe oui sikoyo héritier yo mpo ozala na katikati na bango wi fere atongi manoir manoir monene ya na baterrain ya foot terrain basket atongi par 4 mapango na mimoza sangisi te mais franchement ba musicien na biso eh, ya, ya génération oyo baza mpenza mayele oyo baa mayele mpe baa mayele baotonga taka bina fila atongi bina fila otonga ndako etage robino olakisa biso mama otindini epela bagese maote eza zaka mpo oda oyo mampata asombela ye wana akabela mama bango tokokonta yango lisusu te parce que soki osali bakado eza su ya yo te to héritier na minute azaka na lopango moko na matete eza sens eza sens donc baaméricain balobela ba pef dedi balobela ba kim kardashian okozela ntango moko te na mimoza eza bongo eh, yaya bozela akosela mokolo likambo te fere gola nga nayaka kaka nakosi nayela biso nayela bino mpe ke nani barcelone azobala mercredi napesaka na date nakosaka kaka abalaka le même mercredi yango nabiye nga na fanatique ya fere gola intérêt nini nanga vimbisa fere gola na intérêt nini eya nde na gb te so eza na gb aa na mosusu so otonga na mimoza nga mono na mona ya brikini so esi bino ke fere otonga na mimoza na okosele na intérêt nini eza ya ye abel chika ya ye bafere na bafali wana na makambo ya ndako tokodutele bango te wera ye wana na immeuble na ye ya sika na avenue de la mm. justice eh. ya soko ezalaka kota 24 wera kuta aza na 3 immeuble moko boye omoni kota bumbu nabi eh, yo bayebi meme pas ezalaka ya wera tala wera na mapangu na kini Nzela wapi naza yango. Aka wera na mbongo. Na de la justice. Ah, na bumbu wana trois immeubles si je me trompe pas ya wera kote koko na biso. Ferre Ferre nakenda na ndako nde moko boye na Kasavubu bomoni kaka na entrée ya papa ya immeuble donc na entrée ya ya kota papa Kasavubu wana na avenue moko wana taka apesi eleza ndako avandaka. Fally oui Fally ba garçon wana oyo ba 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 mal à l'aise wana apesa bango bandako hmm. apesa na bondel wana bavandaka eh, eh, eh. tolobela héritier tolobela te mpo tolinga tohumilie toloba nde mpo neti nga personnellement aosopa nga. Te sikoyo zela omoni boye fo osala concept mosusu ya sika omoni concept wana ekoencourage mpe bango oleka bazala na polémique ya, ya kofinga na bazala mpe ya polémique ya bamatos en fait parce que le deux artistes Fally na Ferre nde bayeli baye na biloko moko boye oyo epesa epesa baninga mpe pasi en fait parce que so otali palais oyo Fally atongi tokanisaka na kini toyebaka na kini moto akozala bapale ya bongo Koffi JB Montfleury Fally abimisi elo babenga ngo kindinguma moko nie lokola lopanga ba nigérien tobandi omona lopanga Ferre kuna étage molai omoni ta mpe tozopusana toomona ah Fabregas atongaki bina file azotonga ozomona po bina file mpe tala kaka Mignon Abraham aza na mituka esombaka babiloko na baferme ezobimisa. Mignon Abraham asimbaka mbongo eh? Ayebi commerce ya Mignon Abraham wana ozomona bina file mpe ayebi commerce makasi sikoyo na katikati ya, ya, ya fa, Fally Ferre Héritier azalaka wana wana tokokosa te wata pena azalaka wana wata kabaka apena moluba liboko pete akabaka sikoyo na, na manière oyo ndeti yo ozoloba parce que yo moto ozo koapprendre biso toa mpe na posa ya palais moko neti ke na katikati ya Ferre Fally wata. Nabi eh, soki héritier aza na ndako moko ya atako ya mwa bien nga nde moya na kotutela kotolobisa liboso aza nango te. Héritier aza na ndako te, héritier nde aza bongo eh, aza na ndako te na nde ya mabe te. Héritier ndako wana avandaka ata bina filo akovanda yango te. Ndako na héritier afutelaka wana mwa ndako héritier afutelaka na ndenge héritier asimbelaka mbongo mpona kozala organise na vie esengaka kaka tozala na mwasi aotonga sebe te bokosi wana bokose console bokosi héritier so azotonga ngai na koyeba azotonga na gbt bokosi aza nango ape na lopango mpe na gbb te ata na terrain ya 1 sur 1 na gbt aza nango tomoni terrain ya moto aza na makambo na ya nene ya yo oyebi te pourquoi aza bongo eh okoki oforce moto ma baza monde musical oyebi te pourquoi aza bongo. Aza nango te, aza na ndako na gb te, aza na ndako auti kosomba mpe ndako yango na matete mpo na ntango baza na baguerre na Fabregas awa ntango balongo mama ya Fabregas aza kofutela ti asombi na avenir ya Fabregas asombaki 80 000 mpo approuve Fabregas nde asombaki ndako na matete oyo ya kila azovanda kuna esili. Oh, ana moto so héritier asombi ndako na oyeba na bien nayebisaka bino makambo ya héritier makambo ya yaya na na poso force te bokosanga na makambo ya Ferre Gola ye héritier na yaya te surtout kuta héritier yo bokosanga yango ndeni akodébloke oyo te mwa mbui se kofinga ye lelo ndoki mposa na ye adébloke non on débloque héritier héritier aobebisa vie na casino Jael aza frère na biso. Nene so monde musical namona yango terrain mo glissant nayebi te pourquoi aza tout le temps na casino libanda la nuit tu vois. Donc monde musical eza monde mo terrain glissant moto mosusu oyo boni boreproche aosala oyo bino booloba te ntango mosusu ye mo ayebi le pourquoi il fait pas ça tu vois. Donc monde wana ezalaka mpe terrain glissant moyen ojuge bato eza te. Ye agirelanga ke ye asimbaki se nayebisa ye osimba abi asimba na ye te nayebisa ye osimba osimba ata na ndenge akala osimba. Natunaki eti otunaki question nini apa yo omonaka nde omonaka bokanisaka naza akisanga nakanisaka tosimba bon ata basera héritier héritier yokanisi okendaka kaka concert na bongo te oyo abaki oye nde moto alatisaka ye jaquette moko boye jaquette ya moto yayebisaka ye kolongola ngo tolongola ngo kasi olingo mata podium. Eh, neneya nene nga na live oyo naza te eh. Naza mwe na live oyo naza absent, naza te, naza mwe, je ferme ma bouche oh. Wera na casino kuna abetaka na mbongo mabende mpe mbongo mabende yango bakabelaki yango kuna soki kaka ali ata 300 $ na butu wana kaka maître ninja mati moto akotikela mampata kobeta matolo, c'est différent. Wera so apesi ye mbongo abeta, abeta ata na mbongo mabende moke kotuna bato ya casino mpona so Wera daati ata 100 $ na ye soki kaka Ya ngema ke bagladi baza na fa bongisa venir alobi eh, yo sakala Wera. Wera mpe bien na ye aza mwasi ya mayele. Omoni sikoyo bawera eloko mpe eza Wera la vie eza mampata. Ozwaka moto ata na 3 heures du matin, kende okotikela no mampata 300 o Ti, parce que mampata aza mayele. Talaka, mampata aza baferme, abimisaka bangolo na bani babengo nini, baliziba, baferme, bafufu ezobima. C'est une femme, hein. Omoni soki orate branche ya mwasi ya malamu, vino ebebi, vino ebebi. Na Héritier bakabeli ye 150 000 na 19 heures, 150 000 $, s'il vous plaît. Wana sikoyo ya bamoko te, napeta napeta no exemple oyo misato. 150 000 na 19 heures, ake boîte, ake premium, alongwe premium 23 heures, ake casino na 3 heures du matin. Héritier so ata na 50 francs na maboko te. Eza na sens. Héritier akoza boye, aza na casino, babengi cope mo eza motu mo aza ayaka obimisela ata mwa 5 000, 10 000, ayebi bango apeseka mbongo yango, azongi casino. Eza vini, tandis que Héritier auti obota ana mwana bebe na Belgique, auti obota na ye, bakomi da 6. Ye boyebisanga lelo, parce que likambo ntango oyaka elakaka te. Osouhaitele Héritier 20 ans, kokisa 100 ans, mais faut ko to lelo nde toprépare lobi na biso. Balwambo bango wana bakufa kala, nayebi kutu tobotama da so tozalaka na baage li. Mais baloba, l'avenir, ça se prépare aujourd'hui, hein. L'avenir, ça se prépare aujourd'hui. Batabulete nde baprendre wana balinoki ndeni bakofi yango ata tokanga bango bandoki kuna. Tala Mont Fleury amodifie yango à chaque jour. Lelo oyaki position mosusu, oya lokwa oye 5 jours, omoni yango position mosusu. Bawera bazibe omona momira na Mont Fleury. Siko Héritier oyo ezanga lelo likambo otikela bana nini wa otikela bana nini, eza en sens te. Vie Héritier eza misérable na ta normal so to employé terme wana, aza misérable. Na live oyo naza te, oyo oyokaka te, naza absente. Ovivre na taux du jour, yaya. Eloko moko etikala éternel eza te. Eloko eti baWerrason na pouvoir ya Joseph Kabila bazalaka ba le plus fort, basera papa Théophile Mbemba. Lelo mpe tomona ya na main noire. Oui chéri, pour dire que kaka yo moto obanda ozwa chaque jour te, po ata bato bapesaka biso. Moninga, lelo naza fier ya Jael. Moni lelo naza fier ya Jael, po Jael nayebi ndenge akopousse. Jael nde nakoma tata kofinge na réseau sociaux kaka mpo naza na mposa salika mombo. Va à la chambre, va à la chambre, alime la lumière, parce que moto oza moto malamu, omona moninga oza na besoin moto ozalaka na ye aévolue. Lelo lelo na nda solo na moto na bato miso ozo bata YouTube, moto aza bacontrat koleka Jael aza te. Moto aza bacontrat koleka Jael aza te, mpo ozala moto ya mabe mpo oyima oyoka esengo ta eh, mwa mwasi esika awuti humiliation. Nga mona humilia Jael combien de fois, mais azalaki kohumilie na but. Jael, nga na humilia ye na TikTok, boyebi te. Jour mona mona bino bonga bosala bozongisela nga esika oyo Jael ofinga nga, afinga nga mpo nasala ye. Jour mpo nazalaki na mposa kanga maboko te. Sikoyo lelo nde aza boye, nayebi ke esika aza. Akozanga nde lipa te, comédie azanga eloko te, Gastoni azanga eloko te. Ba contrat wana ka ya mokiana oyo omona eloko te, so asangisi mbongo wana na nini, eleki mbongo ya salaire du mosika. Lokola bino bolingaka ko sous-estimer biloko ya bato. Vaut mieux un que zero. Contrat na ozwa na motoki na ye, azobina, azoloba, azoyemba, azosala. Yango wana motoki na ye. Yaka ndeti yo mpo oke mosala, okomema carton. Ko négliger mosala ya moninga te parce qu'il y a jamais eu de son métier. Oyo omoni eza son métier, pas moto mosusu eza gagne-pain na ye. Donc pour dire que héritier aza na bassesse. Koluka mokanda eza poto, eza mboka ne te. Koluka mokanda eza insulte te. Aye poto asali da 5 ans, to asali 10 ans. Manuela bonjour. Asali 10 ans. Bazwa mikanda après 10 ans, bazwa mikanda après une année. Est-ce que okofingela mutu mokanda eza mboka ne te? Mokanda mpe eza lokola biso te na Asie awa edependaka na mbongo no. Na poto eza procédure ya mondele. Basengela yango mbongo te. Oseka nde moto aza na Asie. So azwi mokanda te, azangi mbongo azwa mokanda. Mais moto aza na poto koseke te mpona mokanda. Po eza procédure. Mondele moto asala yango soki aosenga ata 100 francs te pourtant kuye azopesa lisusu. Okoseka moto mpo na mokanda te, eza yango kaka ba congolais kozanga eloko ya koloba. Oseke kaka na 2 ans asali na poto moko ye moko tokoluka mokanda, mais bato nyonso bayaka na poto baluka mokanda, usa toye na regroupement familial. Na obengi biso na regroupement familial, ye mpe alukaki héritier nde. Ah, lelo mobutakisi tika wata likambo nini? Oh. Mobutakisi, nayebi ke héritier aza frère na yo, bozongana kuna ki frère. Naloba na. Ah, tika papouche. Ah, no olobelaki ye ayoki boni boye. Héritier ati kotonga nga, azotambwisa video na nga na par-ci par-là. Atongi yo wapi Dede? Boni buzoba boye ko? Héritier na kotonga nga. Atongi yo we. WWW mpe moto awata. Na bien. Héritier azotonga nga. Omoni yo so namoni yo na papouche. Omoni ka nde boboma na boye. Namona bino na Dubai bosali video. Omoni nga makambo na yo na wata na bana kokotaka te. Po eza mbala liboso te nene ya modèle ozalaka na wata mais namona bino na aéroport ya Dubai yaya bino wana na video. Nga makambo na yo na wata naza na live oyo te nakangi monoko. Nakoloba te. Omodelo namonaka mpe wata decevaka bato omona ye wana bosimbani nakoloba te. Ah bon, il y a bien ballon, trop c'est trop. Je suis allé trop loin. Ah, na omona nanga bino na live. Nayebi babouche na bi. Ah! Babouche, babouche ako assurer yo ke eloko na osala ngo sute na vie ka. Omona babouche aleka motema a motema mawa en fait. Na omona nanga bino tozali a. Abi abatela no 39 personnes na ye. Ayokela bango pe trop c'est trop, je suis allé trop loin. Ah, nayebi papouche. Ese eza mbala liboso ba trop loin yango. Na omona na bino. Mais na ndenge ya pire boule a star. So deja oselaki live ya liboso ekoki. Soki oselaki audio ekoki. Ah, tika ye. Tika ye ya vie privée na ye moko. Eh likambo olotake. Oh. Zala biso ya vie privée na ye, ba biso to azaiko na ye. Zaiko toke noti na bompaka ti. Papa nyoka longo. Azalaka wa ushiki ti lelo ti. Donc nga pe olinga ti na bompaka soki héritier oza ndenge. Akomela biso oyo wana. Oyo wana ozokufa pe na BCBG komela nani? Butakisi. Butakisi te mosusu wana akufaki yana mosusu. Après nani? Nani? Ah zela. Nabosi kombo na ye. Oh aza oyemba kitoko wana. Zulema. Ndungwa. Nabe landa mabe te yoka nti nini eboma mama Tshala mwana ba souci ti. Ntango mbongo eza susu te, asimbisi lopango na Paris kuna na casino balie lopango okoma ofutela pepe alie lo. Balie lopango na casino. Ya solo. Ba souci. Po da o eza na vie ya facilité bato bakabela ko siko pouvoir elongwe. Bato bazala kabela ba bosabu ba ba ko ebe moto akabela so aza na pouvoir ya compter te. Mais solo pouvoir elongwe akoma calculer. Po ye moko kota soki oko obenga bango baoyamba. Surtout gouvernement. Omoni gouvernement echangeaka. Oh. Gouvernement mosusu ekoya be basepeli na yo te. Ngai naloba mambo esili ochange. Mambo ya reserve babengaka nga bagangela nga balobaka na nga mais na oyo bato nyonso ba d'accord na nga surtout bato Afrique du Sud oyo bakabelaki mbongo bato nyonso ba d'accord na nga bato nyonso nabi na bato nyonso bazalaka na héritier oyo basungaka ye oyo balingaka ye 99 pourcent virgule 9 ba d'accord na nga parce que ekoki kasi osi olobaki asi ayokaki na ebandeli na ekoki te nana ebandeli nene ana vie na ye eza vie privée na ye eh. misi eza na vie privée te ah, star star oza na vie privée te na états-unis batiela bango ti banini bapaparasi liboso ya bandako eza mpo ani aza na vie privée te aza star akoki te ah. Non nzambe héritier aza frère ye mo aloba eza zaiko la team eza zaiko tokokende yango ti na bompaka to mpo tokende yango ti na bompaka sikoyo nde fo todresse ekoki kasi ekoki osi olobi aza mokolo mokolo basalaki bareprochaki ebele ebele te ekoki mokolo basalaki reproche ebele te asi ayoki ekoki ah, tika yaya boni boye ko ah. Atika kotonga nga atika kotonga nga azotambusa tika bapusha kabela kabela biso eh nazoka piaka tobeteke batolo papush abeta na ye te mpo bato na ye ah, kanisa ata batikala nga mpo azalaka kanisa ata oyo akabela po akabela nga nini asengaki ye hmm, tika bapusha sima aza motema pete azali motema pete sikoyo ndeti boye naloba eloko moko na kala bato bazalaka koloba langage moko boye fali akabaka te neneya naye kocomprendre pourquoi bato bazalaka koloba fali akabaka te fali abanda koluka koma fali bongo akaba ti fali boloba fali akabaka te lui cherche ya kobomba abomba tonga avant obongisa motu yo mibongisa ntango ye moko abongi ntango efali akoma kokabela biso lokola bazobazoba amema biso bapoto mabe abaluka boye mabe nde fallait akomisa biso lokola bazobazoba ça veut dire que azwi na entourage na ye na bato tu baa pembeni na ye balie babi demere le noir papi abalobela yaya fo million sa million il ne peut pas nde abi faloba million demer ah. ah yaya bato yo omona motu nini gouve alobela affaire azwa million yango kolobela motu fo ozala no mpe kaka na ofan na ye so oza fan na ye te okoka te en fait parce que kodefendre motu fo olingi na mpe na motema so olingi motu wana te osala yango hypocrisie ti jour mosusu ozalaka démasqué déjà à la base demer azalaka na warrior te demer ayaka défense kozoya ayaka koatake na ofali par rapport ya émission ofali asalaka na poto kala alobaka ke ye asalaka 80 pourcent na orchestre na ye demer ayaka kosala défense akotela bato akritike fali après wana ayaka kosala ke bawario babengaka ye na nde batiaka na se na ndenge ba aye okoma kolobela fali eh, na ndenge abie na ndenge bayambaka fali na bamomba ya bato tututu sikoyo so olati maske mo boye olinga motu ata moto wana apesi yo bamillion jour mosusu ose demaske kaka kolobela moto ezalaka no yo moko fo linga no moto yango soki olingi ye ata peu importe mabe nyonso ekoya oza kaka omona kaka olekisi olekisi alobeli ba milio ya gouve alobela fere apesaki milio te afa na fere ti bapesi milio yo kasi gouve nde aza bongo awumeli mpe pa fere ya poto te akoki mpe mpe héritier bomeme poto mbaa moko ti na ndenge matalana watu akozwa ye mbamo visa poto hein akozwa ye mbamo pa visa mikili donc kolobela moto aza fo alinga gouve alobela fere héritier amema bato poto gouve so ake mpe héritier oya poto mbala moko na ndenge age mais lokola alinga fere apa fere. Aodefendre Ferre, akoloba nde na privé, acritique, ah, Ferre epatiki biso, oke pota otika biso, alobi na privé, mais na boya oloba te mpo ayebi ke na odefendre, naza moto ya Ferre. Eya lokola biso mpe koto to na bato balingaka Fally na mitema mobimba, yoki, ah, nga na nanga fan na Fally, mpo bato mosusu baya toyeba na biso teke poto ezala to bapela vrai di neti ngai to nazolobela Fally, nayeba nanga teke poto ekozalaka, naye kodefendre ye parce que namoni eke komanke barespect elekaki, naye odefendre ye, eza bongo. Donc moto mosusu, moto eloko nde nasala promotion ya Wera, so apesaka mbongo place mosusu na okoka te, mpo totala mpe, ah, nakoka yango odefendre te, simba te. Foza na olingi moto yango, et puis moto yango amarka mokili, ntango odefendre ye, oyebi ke na na baargument solide en fait, tu vois. Okangami nga boye, naboyi loba. Omoni, eya lokwa mutu fo, en fait, fo oyo défendre mutu, fo zana na baargument solide oyo oyebi ke nde na oke défense oyo na oganye, mpo so oke défendre mpe mutu bapesi mbongo ya promotion, nde nazoka vie na biso Lacoste moke tonga apesa biso bambongo ya promotion ta concert, ese tolobeli yango kutu, osala promotion, mais omonaki, ah, esimbi nango te, ma okontinue kutu koloba eza te, mpo mike esimbi te. Mais so promotion ya Wera oya mbangu, pourquoi? Parce que oyebi ke Wera asala ebele na Congo, ozanga kutu maloba oloba te na télé. Donc so oyo odefendre Wera, so ozangi maloba, soki oza kizengi, tala makambo ebele Wera asala. Oya obeta Palais du Peuple, oloba Palais du Peuple, obeta Stade de Martyr, okoloba makambo ya concert ya bagrand hôtel. Donc oza eloko te komanke na monoko oloba oyoke Wera bima bato bapoto, Wera biso ba Michael Chundu, Wera biso, ozoloba lokola mai. Tokoso oza na eloko wana te, ata balatisi yo masque ya mbongo, jour mosusu okose démasquer neti bademer ane warrior te, ane warrior te. Donc c'est fait nga na contredire ye te, eza normal, mais eza sikoyo ekomi okende mabe, parce que même pas Bellevie obebisi Bellevie mpe kaka azali mabe, so Fally ya mabe. Bon, okende na théâtre, ofingi sile, ozali pa Bellevie, Bellevie mpe aza mpe kaka mabe, po Bellevie mpe d'habitude alobaka nao mpe te, soit disant aza hypocrite, po Bellevie mpe d'habitude alobaka nao mpe te, soit disant aza hypocrite. Bon, yo moto okumisa ye Bellevie, na suka esu bobebana ye ndeni, cela veut dire okomi na 2 3 4 5, ekomi da buzoba. Dabi mpe bosala ye dabi, bino misato mo liza kuta ayaki akotya mpe alongwe, dabi mpe ezalaki kaka mabe, mpo dabi ekoma ya hypocrisie, nani akenda ye moko, mosusu wana oyo mpe kuna akenda ye moko. Donc omoki okoma problématique, asa bakaboye yaya lamba lia, chacun portera sa propre charge. Ye moto akabola Sintiaka Page na Mbuta Likasu. Ye mpe mutu akabola Sintiaka Page na Fally Ipupa. Ah. Oui, demer ntango akoki kotambola na Sintiaka Page, e bakenda epa Fally na Sintiaka Page, ye azonga na ndenge nini, makambo oyo aloba kuna ye mo ayebi, oyo esalaki Sintia ba retirada, ce n'est pas bien. Kisi Njora, bonsoir, namoni akota ve Njora, bonsoir. Ye mpe moto akabola, c'est-à-dire ngai nalinga bato badivise pour mieux régner te. Bien Njora. Ve Njora azawa. Bien Njora, bayebisaki yo te olobake bato baa na mposa bato ya Saint Denis TV. Njora, ngai naza leki ya yaya, malgré yango motu na ngai eswaka communication na wana officiellement na ye na retire yango lokola leki ya yaya oyo normal efaki nasalela yango video. Moto oyebi baproblème oza nango sikoyo na orchestre, mawa mosusu mpe bake Stade de France eza stade ya monene, to na mposa bacongolais nyonso, parce que stade wana so ebetami, ezalaka lokumu ya Fally te, eza lokumu ya Fally na biso bacongolais na baguerre na biso, mais eza drapeau ya Congo moto ekotombwama, ekopepa kuna mpo na monde entier, mpo na monde entier. Certes ke bato so balingi batravaille, bazalaka baponaka équipe na bango, bakopona bato na bango oyo bamoni ke bango mosala bien, mais bamosusu oyo bamoni ke ye moko na plaisir na ye alobake bacongolais te, bosana te ke ndeko na biso akobeta Stade de France, okoki kopekisa motu te. Fally aza rwandais te, aza congolais lokola biso, topartage na Fally mpo bamakila moko. Échec ya Fally, ata tokoseke na communauté, mais ekozala échec ya Congo mobimba. Donc réussite ya Fally na nde ya libanda, drapeau ya pepe ekomata kaka, etombwami kuna. Tobaka mosusu kolobaka te mposa sentiment, moto atindaki yo te olobaki baza na mposa ya bato te, bato asengi te. Na Saint Denis kuna bato nyonso baza bayini ya Fally te. Oyo bino ya kovo wana, oyo AMC soki MEMS soki AMC aza na Saint Denis. Aza na Saint Denis. Bloquer nga na fula soki fula abota soki yo imbécile nga na camarade no. Pema non kende no na soudi kotanga koma Bellevue te Bellevue nzambe na nga. Wali boma na mutuna imbécile. Fula abota soki mko bloquer no imbécile Bellevue nzambe na nga. Wapi yo fula yo? Ofinga camarade na a wapi yo? Imbécile. iPhone bato kosalela iPhone bozala makasi. Makambo ya ba makambo ya makambo ya kolobaka ke o bopekisi bato baloba kombo ya Fally te. Makambo wana ewut nayebi place ewutaka en fait. Venjora. Bomonanga. Tomona obie yo mona biso. Ayo komona minene minene. Minene minene ndenge nga na omono très bien. Yo tokobisinga na fina iPhone nzambe na ngai. Nani aza awa kobongisela ngai? Toyo kutu efongoli o volume. Ofili kote ni volume efungwami yo. Na fini koto mwa boye, po tokobisinga na bloqué. Na fini koto mwa boye, ngai aza boye, na mona ba écrit ba commentaire. Ebimisi ya minene minene. Siko faut diminuer. Photo wana makambo ya TikTok oyo nzambe ezela. Balusa siko tota. Zongisa na liboko te, za loko ozongisa ngo en fait. Fina loko ozongisa. Loko okanga suki nde fe comprendre ndeni ndenge okitisa mosapi. Ozwi lokola de misapi loko ozobenda ozume ofongola te osali loko ozume okitisa bamba ekiti. Makambo yake koleka na télé en fait eloko ya ba Venjora Venjora aza porte-parole valable ya e victime. Soki Kissinjora bimi, cela veut dire que ozo représenter l'artiste Fally Ipupa. Ntango mosusu Venjora ayebaka te. Nous toza biso bachronifuati bafanatike fallait biso po tokoganga. Mais yo bandi mosalaki porte-parole oyo depuis quartier latin BCBG oyepa Fally. Oza oke pe héritier, oza porte-parole ya mouvement, ozo représenter Fally Ipupa na maloba. Ko comment ekozalaka eloko mwa mokie yo faut saka sortie médiatique. Omoni orchestre oyo defandaka eza e victime, eza représenté par Fally Ipupa. Mbino mosomi nga Venjora tobeba na pwani. Venjora asalanga vidéo, nga na osona nga na internet mais Venjora asalanga vidéo contre nga ba mama balembi tout ça. Siko omoni kabalo elekaka wana falaise makambo mosusu falaise ako courant te. Venjora na bandolo loko kosala pa Fally. So Fally obi yo te. Bureau moko te ovandi so pembe na Fally, je te jure au nom de Dieu. Jour Fally oloba yo te. Jour bafana akoloba yo te, ofanda te. Siko kolinga kozala manipuler te, bopesaka bozobanga lokola 2 mètres à la fois te. Okobanga 2 mètres, otosa Fally non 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 non. Bobaka bolobi bachinji yo pa mutu mususu. Nzora babiata na mwasi ni mutu akotinda ye po mingi asaki émission na tantine Henriette. Po nana boduga tinde tantine Henriette message na nana. Omoni ka ndenge moko lobaki na zo ya na ofinga Henriette. Chance oyaki te. Chance kaka oyaki te. Tantine Henriette. Tanti Tantine Henriette émission na ayaki ata mabe te. Ayebisi ku mingi te o. Oui, tantine Henriette obe mabe te. Nana tindeli tantine Henriette misise. Henriette zila. Kongolela yo mpe nazofinga yo. Nde lokola mobali na gangeli ayebisi soki ofinga Henriette okozwanga mabe nde atindi Nzora. Donc Nzora ye batindi yo mpona na komba botuka okoya un victime obebisela Fally ata 1% na ye ata 0,001% na ye ya Stade de France. Baby, est-ce que Fally akotia migeka? Bilo mosusu mpe tozala no mpe emo mpe toyeba no mpe valeur ya Fally en fait. Est-ce que Fally Ipupa akotiaka mige nyemaka? Omoi te babilo mosusu edimi na bato. Franchement, actualité afali ebima lokola Mige, lokola asalaki émission na Kofi, lokola asalaki émission na Riet Kajinga, babilo moko bo Mige soki achrétien neti na tele ayambaki tati na Riet Kajinga, babetaki soki nkombo ya directeur na mwasi na ye. Bilo mosusu bobeti onkara mpe eleki nango inaperci kara kara. Sikoyo bino boya ole boloba na nkombo ya moto oyo bafini bino, boye na nkombo afali biloko na sikoyo nde esukisa yo. Moni bato bapanzana na evitiblo makambo yo moto atingi oyo eza ta mosusu tocoka moto atingi eza kwa dilaso. Loba na nkombo ya dilaso, pourkui otya na nkombo afali? So ntango yo otya na nkombo afali, bafanatike ya Fali ba bawario mama bakoti rando na motu moko ya papamba. To otya Fali likolo, to otya Fali na se, tozala mpe bato keke dede abloke nga keke waliboma na mutu. Lelo bino boza so bomati na live awa bwana décraquement. Donc nga fa olakisa mobali na nga mpo oza nzambe na nga, waliboma na mutu na yo, yo moko etula. Donc nga nalakisa mibali oyo baosambwisaka bato, nga fo naza bololo, nalakisa mobali na nga na TV. Ozela ni deuxième kosambwa bono sambwa kaka zwa mibali no bimisa na TV. Nga fo nalakisa mobali na nga, waliboma na mutu na yo, imbécile. Mukala mukala memanga poto yo manga aza mukala ya moto ya mwasi to mukala ya youtubese mukala moto amanga poto Fali. Donc mukala pena ya Fali, moto amanga poto aliboma, imbécile, nyama zoba. Zela mama na ngai. Donc Kishi Njora okóma na esclave. Bino nde bobebisela bato, bobebisela bato, bobebisela Fali réputation. Pourtant nga nazalaki kuna, ezalaki Jael azobebisela Fali réputation. Jael azosala basortie médiatique ebebisela bawarrior. Bamodérateur na nga ta moko aza a te, boblokaka bato mpo nga iPhone. Matalana aza api? Matalana alali we bamodérateur. Matalana alali, ye moto amatisaka bato. Osini oza te. Matalana eza api? Matalana na mama ye biloko nga na omona aso Jael atindi nga fina mama. Ezongisa na mosapi. Na mosapi yango zo Jael. Ah, ave ave na biso oyo. Loba Jael, keke yango ye. Omoni biso ozalaki na e victime nene ya ekima nzela keke na. Soki osali gaffe, mboka momba fo yebaka Jael agaffe, alors ke bato ebele bazalaki ogaffe, bazoprofite na nsima na nga. Ozo comprendre? Soki bagaffe, soki nga nalobi likambo, bato baa d'accord nango na privé, tozozwa na telefone na tout le monde sauf personne. So na ye na privé baa d'accord na likambo na okesa mpe bayebi ke na osala yango, mais so nasala yango to babenga mpo babiro bawangani nga. Soki mpe bawario baexpose nga, natika bango bosala mokili na bino, nga mpe natika na mokili na nga. Sikoyo basortie médiatique ya Venjora, bomona te ke boloba Venjora. Soki obimi na koma directeur, loba directeur alobi. Soki na koma mwasi, loba mwasi ya directeur alobi. Soki Fali moto atindi yo te, pourquoi tu passes la télé au nom de Fali Pupa? Non, Fali wana ayemba na ba Yusundur. Fali wana obeta Stade de France. Fali wana bakangela biso Paris La Défense, bakanga banzela mpo abeta, abeta nini, oh, arena na France. Ah, bakanga banzela, bamétropolis na police. Donc leta eyebi ke Fali moto akobeta, banzela ezalaka ya kokanga moye. Kutu bakombata bakanga bona baporte na bango. Siko Fali wana bokomisi na niveau mingi nde nini? Tozala baréaliste. Bafanatike ya Fali ba bawario batoxique na star na bango. Il faut sala eloko moko, bango nyonso baolandaka basilika bako. Siko na niveau Fali vraiment, est ce que okoki otanga koma Mige Venjoka porte parole ya Fali? Eza ata lexi te, eza ngai te, mais porte parole ya Fali, bajournaliste Saint Denis, Mige Nyema, est ce que vraiment Venjoka soki porte parole ya Maître Gims, olongo osala makambo wana? Olingi osala makambo wana? Sikoyo babiloko obe babiloko nga natikala mpena na bingaka Fali ou rien, esili ngaka Fali ou rien, parce que bamanipulation ya dembalo wana ebebisela bato makambo. Omona Fali azosilika kuna, yo ozokasa, bazokosa yo osala bien, nzoka mpo eza osilikela yo, yo koto baokosa yo osala bien te, mpo eza osilika otika na ye. Tobongisela o tobongiselo me na table ya presse bawangano, me baokoso na privé tobongiselo, me so bakomi na table ya presse bawangano. Makasi ayebisi ye mpe abi na makambo ya boye soki nabengani. De quoi ça? Me bobeta Mige kara, Mige Fali aza star. Utiliser yo alors que yo moko ebande ayebike nde yango ayebike bango basilikeli njo. Tobanda otanga bomoni ye toza boye, ata todefendre Fally, tokomisi ye angelu. Fo toyeba kaka bato oyo bakobanda otya tembe bazali, parce que eza monde. Tokokonvaincre mokili mobimba te, mpo Nzambe kuta aza Satan aza asala bato ne bayebi ke Nzambe nde moto acréa, le Dieu tout puissant. Sikoyo so bato wana baye, yango esalaka biso toya kodefendre artiste na biso. Mais eza te ke tokoma ke likambo tout. Est ce que efale kozala na rankine na banyama nyama nyama nyama? Jamais. Bino mosusu, yo oza porte parole, tika bato mosusu basala yango, tika bafanatike basilana. Yo so obimi, seke fo bima lelo mwa monene programme, ou bien obimi lelo mwa boye Stade de France, opesi date, omotive, omonaka kozala na valeur mosusu. En fait, babilo mosusu, tika bajael, tika bato bazalaka bakata bango bakata te, tika bafanatike, tika boye. Yo soki obimi, fo azalaka ke liloba ya Fally nde ye. Bato bando yambo na baplateau avec honneur, bato bando omona o danger. Yo mona nanda ya mabe te. Even Joka, tala ata Roger Ngandu, tala ata Roger na JB. Ye Roger aza porte parole ka lokwa yo te. Bino mayebwaka role moko. Bobebisela bato, bobebisela Fally réputation. Pourtant nga nazalaki kuna, ezalaki Jael azobebisela Fally réputation. Jael azosala basortie médiatique, ebebisela bawarrior. Modérateur nanga ata moko aza a te, boblokaka bato mpo nga iPhone. Matalana aza api? Matalana alali. We bamodérateur, Matalana alali, ye moto amatisaka bato. Osini oza te. Matalana eza api? Maternana na os mama ye biloko nga na omona aso Jael atindi nga fina mama. Ezongisa na mosapi. Na mosapi yango zo Jael. Ah, ave ave na biso oyo. Loba Jael, keke yango ye. Omoni na biso ozalaki na victime nene ya ekima nzela keke na. Soki osali gaffe, mboka momba fo yebaka Jael agaffe, alors ke bato ebele bazalaki ogaffe, bazoprofite na nsima na nga. Ozo comprendre? Soki bagaffe, soki nga nalobi likambo, bato baa d'accord nango na privé, tozozwa na telefone na tout le monde sauf personne. So na ye na privé baa d'accord na likambo na okesa mpe bayebi ke na osala yango, mais so nasala yango to babenga mpo babiro bawangani nga. Soki mpe bawario baexpose nga, natika bango bosala mokili na bino, nga mpe natika na mokili na nga. Sikoyo basortie médiatique ya Venjora, bomona te ke boloba Venjora. Soki obimi na komba directeur, loba directeur alobi. Soki na komba mwasi, loba mwasi ya directeur alobi. Soki Fally moto atindi yo te, pourquoi tu passes la télé au nom de Fally Ipupa? Non, Fally wana ayemba na ba Youssou N'Dour. Fally wana obeta Stade de France. Fally wana bakangela biso Paris La Défense, bakanga banzela mpo abeta nini, oh, arena na France. Ah, bakanga banzela, bamétropolis na police. Donc leta eyebi ke Fally moto akobeta, banzela ezalaka ya kokanga moye. Kutu bakombata bakanga bona baporte na bango. Siko Fally wana bokomisi na niveau mige nde nini? Tozala baréaliste. Bafanatike ya Fally ba bawario batoxique na star na bango. Il faut sala eloko moko, bango nyonso baolandaka, basilika bako. Siko na niveau Fally vraiment, est ce que okoki otanga koma mige Ventura porte parole ya Fally? Eza ata lexi te, eza ngai te, mais porte parole ya Fally, bajournaliste Saint Denis, mige nyema. Est ce que vraiment Ventura soki porte parole ya Maître Gims, olongo osala makambo wana? Olingi osala makambo wana? Sikoyo babiloko obe, babiloko nga natikala mpena na bingaka Fally ou rien, esili ngaka Fally ou rien, parce que bamanipulation ya dembalo wana ebebisela bato makambo. Omona Fally azosilika kuna, yo ozokosa, bazokosa yo osala bien, nzoka po eza osilikela yo. Yo koto baokosa yo osala bien te, po eza osilika, otika na ye. Tobongisela o, tobongisela, me na table ya presse bawangano, me baokoso na privé tobongisela, mais so bakomi na table ya presse bawangano. Makasi ayebisi ye mpe abi na makambo ya boye soki na Oh, c'est quoi ça? Mais bobeta mige kara mig. Fally aza star. Utiliser yo alors que yo moko ebande ayebike nde yango ayebike bango basilikeli njo. Tobanda otanga bomoni ye toza boye, ata todefendre Fally, tokomisi ye angelu. Fo toyeba ke bato oyo bakobanda otya tembe bazali, parce que eza monde. Tokokonvaincre mokili mobimba te, mpo Nzambe kuta aza Satan aza asala bato ne bayebi ke Nzambe nde moto acréa, le Dieu tout puissant. Sikoyo so bato wana baye, yango esalaka biso toya kodefendre artiste na biso. Mais eza te ke tokoma ke likambo tout. Est-ce qu'il fallait kozala na ranking na banyama nyama nyama nyama? Jamais. Bilo mosusu yo oza porte parole, tika bato mosusu basala yango, tika bafanatike basilana. Yo so obimi seke fo obima lelo mwa monene programme, ou bien obimi lelo mwa boye Stade de France, opesi date, omotive, omonaka kozala na valeur mosusu en fait. Babilo mosusu tika ba Jael, tika bato bazalaka bakata bango bakata te, tika ba fanatique, tika boye. Yo soko obimi fo azalaka ke liloba ya Fally nde ye. Bato bando yambo na ba plateau avec honneur, bato bando mona au danger. Yo mona nanda mabe te Evan Djora, tala ta Roger Ngandu. Tala ta Roger na JB. Ye Roger za porte parole ka lokwa yo te. Bino mbaye bwaka rôle moko. Ese nde baoyambele nde baoyamba yo. Eza nde mo te. So po koma na niveau na yo mo fo mikomisa bongo. Tala orchestre oza nango. Eza orchestre munene. Eza e victime ya Fally Ipupa otombola drapeau ya mboka. Noki migi migi bajoue sa scène pour ça pourquoi parce que batouche mwasi ya directeur babiloko yo omoni ngai nabendanaka manipulation oyo na miso ya presi bakowangana yo mponi bolingi batouche bino te boza ba personnage public bawanga bien déjà boza ba personnage public pourquoi boyoka mpasi so batouche bino ntango deja botambwa ndeti ngai boso moto afinga mpo na Fally, j'accepte. Pourquoi? Parce que nandimaki nazwa visa na ye, nandima kuluzu mpasa nini oyoka. Est ce que ndenge nazalaki nayeki voyage na nsima Fally so bafinga fo eswanga eswanga te, parce que nde napone da chemin Fally nayebeke baofinga nga. Chemin ya Fally eza chemin mo beve na biso abonga, aza da aigle, aza na baadversaire ebele, aza liboso bato bano donc baofinga nga automatiquement. Yo soki ozala na Fally oli bafinga te ndeni ndeti mwasi adinga te baofinga yo, dinga te bakofinga ye, dilaso bakofinga bino parce que boza na Fally, eza normal. Est ce que mutu nini bafingaka ye te? So bafingi bino ye moko tukolo orchestre bafingaki combien de fois? Est ce asala ata bémission? Boso omona Fally ave na kiti aye osala émission chaque jour? Non, ayebi ke bafanatike baosila na bango. Aza moto ana motema lokola biso nyonso. Yebi combien fois Fally oyoka mpasi, ayoka mpasi, a moto a moto ayoka mpe maladi, ayoki mpe fie moto ma bafingaki lundi ti dimanche, motema nini afandi nini asala émission te. Me bato tutu bapembe na Fally bofinga biso, bakokritike yo. Eza na baréponse mosusu bapesaka yango pambapamba te. Mige totangi komba mige trop ekomi sikoyo koderange na mato, ondie topesa importance, ondie mige eza lokola adi londole nzoka azalaki garçon mo basala émission na Saint Denis. Boni boye kovenjora, hein? Boni boye Fally azoprépare Stade de France, date ezobima, baninga bango wana bakende na Stade de France kosala video, bawarrior bakende na Stade de France basali video, bazomotive artiste na bango, bazolakisaka biso toya basoldat, toyosala video avant date ebima, bamotive biso, bapesi elenge ya sika. Ale yo kolo ya kosala ta motivation yo ye botika ah. Ya mo papa azonga Kinshasa, asalaki daya video na Stade de France, abwaka ngo mbala moko bomona akende déjà mundi asala visite déjà, asali na visite na ye ya Stade de France. Fally asalaki yango avant azonga Kinshasa, oyo azongi oyo avant azwa avion, un jour avant azwa avion. Mama oyo yaya aloba mwana aza ndoki, akendaki asali mpe visite na ye daya ya Stade de France. Stade de France eza confirmé na mai 2026. Mais un moment Kisinjora fo yeba nini nani oza oza travailleur yedi badiata na mwasi na ye te, surtout kutu mwasi na ye oza travailleur. Yo nana koduka laba biso obima makambo soki osalaki osalaki bajeune wana okosanaki ofinga boduga tongai totanga na biloko asa makolo potentiel arrête aza aza lokola yo te, afingaka te, akumisaki okupa mingi esi aza mwasi ya libala okosolola ebongo te. Bagata mokolo Fally akobeta loboko na mesa, bino bolobaka bakata bakonifati, mokolo Fally akokata bato bapembeni ne toza kaka bino bomona jo wana zoba eh? Bino bomonaka ezoba ndenge ayokaka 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 amelaka kisi epolaka ti mokolo akobeta loboko na mesa, bokontinue kaka babino na bino kosala wana. Ye makuti akozwa suspension ah basengelaki ye pardon bato nyonso. Bokontinue pour une fois ya fils moto obima oya koluka makambo to baofinga ye ale biso toye koswana me bino nde baluki makambo. Belle tindi osanga baloba te. So otangi maloba oyo. Tiko na bi mbuta kisi kuna nene ya matanga balobi nini? Matanga jiba koma abomba matanga na sa mbeto. Ah yo yo bebisaka yo bebisaka ah, bon jiba matanga akofela ebele ba oyo boyebi te ezoleka kaka na passé simple so boyoki nga te eza problème na chine connexion ezala bien te so boyoki nga te boyoka jael mpo ye azoyoka nga so boyoki nga te eza problème na nga te chine eza problème ya connexion mbula ebandi lisusu biso mpe mbula te biso banda lobi tolamuki na mbula tolali na mbula biso mpe mbula Eh. Nzora, oza oza boyena na boduga te. Oza boyena na boduga te. Donc faut oyeba. Mpe na visa. Olenga nini yango? Eh, wana mpe ada na visa. Fali mpe dayebi kosala kuna. Salut, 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 bonjour, la bande de cognons de partout où vous êtes, euh, la fin continent, l'Afrique, l'Amérique, l'Asie, Océanie, c'est-à-dire de partout où vous êtes, nous vous saluons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà, la grande famille, nous sommes venus aujourd'hui juste pour nous informer que le Howard, bon, nous avons année passée, oui, l'année passée, le fan de Bellevue Télévision, le fan de Bellard, bah, organisa qui euh, nini award oyoyo mpona kosepelisa baartiste nyonso oyo balekaka par euh, Bellard Production ko korecompense bango kotalisa bango ndenge baza motuya tolobi te ke baoyo bazwaki te baza motuya te eh, tolobi bongo te mpo biso congolais tozalaka na problème ya comprehension mama b52 alobi te ke baoyo bazwaki euh, trophée te bazalaki important te ba ba fanatique ya Bella production ba fanatique ya famille libota ba akoma ko organiser chaque année pona ko award oyo pona ko honorer ba artistes oyo basepelisi bango mpo ezalaka vote mpe lisusu donc cette fois-ci basalaka yango bango moko bato bacomplainaki bato badiscutaki mais pourquoi bozosala yango bino moko s'il y a quelque chose il faut nous contacter c'est pourquoi toye bomoni affiche oyo eza awa badetail oyo eza awa bobenga numero oyo eza na se awa te po so bobengi numero oyo okozwa na yo eloko te information ya sur te benga numero oyo ezali awa ya plus 33 okozwa badetail nyonso soki olingi osunga ocontribue ok soki olingi ocontribue na événement oyo ezosalama bientôt awawa en tout cas oza bienvenu Numero ezali wana, ba details nyonso eza wana na kati. Contacter biso na WhatsApp, okozwa biso pe tokopesa yo ba details nyonso oyo.